Bonjour, bonjour, bonsoir. Ça dépend heure bozuli bako kolanda nga. Ezaka oyo bino Vanessa Mawe, téléphone de la presse congolaise. Oyo bino bolinga makasi. Oyo ayela bino ba actualité solo, ba information solo. Le tozali na sujet na biso moko toye na tokosa analyse moko ya JDT Mulopo, artiste et musicien na biso oyo ya Congo démocratique, oyo bino boyebi pa Popi, hein, pa Popi na biso ndenge babengani ye na poto kuna, ana esika ofanda te, mpe en plus aza na niongo ya bato. Avant nakota na kati ya sujet na ngai, tuka na olinga video nanu elakisa, tolanda video ebongo tokutana après. Merci beaucoup. Des fois, ça un bon là. Vie, pardon quoi. Vie, beaucoup de respect, vie. À. T'es aussi Beaucoup de Bête à Jackie. Vie, non. Vie, ah, vie, tira maman, vie. Otira maman, ça la Ben la police. Il me doit. Vie, Appelle la police. Vie, botira maman, ça Il me doit. Il me doit le monsieur, c'est un voleur. Vie, botika, mais non, vie. C'est un voleur. Bosa maman, boyo, vie. Tu me dois. Vie, ah, vie, vie. C'est un voleur. Pourquoi ça la Appelle la police. Vie, vie, Appelle la police, monsieur. Ah, C'est un voleur. Bosa maman, C'est un voleur, toi. Vie, ah, botika mwana, vie. Nga na ye na ye te, ngona nga na mata. C'est un voleur. Obetama. Na mata. Obetama. Na mata, le roi, non, non, non. C'est un voleur. Non, botika mambo. Botika mambo. Il me doit le monsieur, c'est un voleur. Yeah, Je l'avais produit, il a volé les disques et puis il a fui. Vie. Vie, tika mambo. Il y en a tout petit. Appelle la police, on va finir au commissariat. Zwa. Vie, tika mambo. Botika mambo osala ko. Obetama. Vie, botika mambo osala. Obetama. Tika ko le roi. Vie, tika kende. Vie, tika kende. Maman ça là. Te vie basola mama mo. Ça, un million Mais faut arrêter vie. Bon, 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 tu maman veux qu'on basola ngo bongo. Vie tosola. Vie, viens, viens, viens. Lui, il n'a pas une chambre ici. C'est un squatter. Lui, il n'a pas une chambre. Il n'a pas de chambre. Il n'a pas une chambre ici. Lui, il faut qu'il sorte. Il n'a pas une chambre ici. Quelle chambre était ici? T'as une chambre ici? Auquel nom? Il s'appelle Jackie Molopoy. Vérifiez s'il a une chambre ici. Il s'appelle Jackie Molopoy. Vérifiez s'il a une chambre ici. C'est un squatter. Vérifiez s'il a une chambre ici. Il n'a pas une chambre ici. C'est un squatter. Attends la chambre. Comment ça m'a Vie, Vie, na ngai. S'il vous plaît. Vous avez une chambre ici, regarde. Lui, il n'a pas une chambre ici. C'est quoi le problème? Le monsieur n'habite pas ici. Il me doit l'argent. Il faut qu'on le mette dehors. Je règle Ouais, avec lui mais dehors. regarde, tu m'écoutes pas, monsieur. Regarde, il y a l'hôtel ici. Non, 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 il va enlever ça dehors. Ouais, mais c'est ça que je dis. Voilà, vous, ouais, Vous le mettez dehors. Non, non, ne vous inquiétez pas. Bon, moi j'ai une chambre ici. Lui, il n'a pas une chambre ici. Chambre. Chambre. Babengani yo. Squatter. Squatter. Omoni babengani yo Jackie. Ozanga chambre squatter. Oyoka album na ngai ezobima. Nakolia yo petit na banzembo. Squatter. Squatter babengani ozanga chambre Jackie yo. Zoba moko nyama. Boti kolanda video ya papa Popi, vraiment nayebi te toloba nini, hein, abe mokolo toloba nini. Vraiment, mon vieux JDT Mulopo, oyo biso nyonso toyebi ke papa Popi le roi marqué, ozanga no mbongo vraiment bafuta niongo ya bato oyo ano na mbongo te, oyo na mbongo te. Papa Popi azanga ne mbongo, mais otiki mpe mouvement, ba mouvement no soi disant awa beni les visionnaires mpe abengani bino borépéter lisusu te. Où allons-nous? Où allons-nous? Toyeba te tosala ndeni, hein? Ofandisi bana bato na Kisasa awa kote baki korépéter na Kasavu, babemisi yo. Oye na beni les visionnaires, babimisi yo. Ozwi baporte parole, bato en charge, badanseuse, bamusicien, otie bango mise en attente. Entre temps kuna babengani yo wana esika ofanda te mpe ofutaka niongo te, hein? Napesi Sankara raison, mamba alobaka ke ofutaka niongo te. Donc ezala nango mamba solo, ngai nakotelaka nzoko te, ezala nango mamba solo. Ofutaka niongo te, ofutaka niongo te. Shomi na ndongala, hein, mokonzi ya badawa, ofutaka niongo te. Pa Popi, nayebi te toloba nini. Pesa na mbongo ya bato mpo nani bafan na biso nyonso ya la Personnalité TV batali video wana, baotindiko mpe otelemi na yo mpe, hein, otelemi na yo mpe otelemi ko soki annonce limbambe te, hein, y a pas de sens vraiment. Bafan na JDT Mulopo, encore akofuta niongo te, bofutela ye, bofutela ye. Kasi papa Popi aza na ye incapable, akofuta niongo te, bofutela ye. Sikoyo olala wapi? Awa bamiso na chambre wana, olala wapi? Eh papa popi olala wapi? Eh Ritio Okito. Nayebi te so papa popi olala wapi? Suzy Bazar nayebi te olala wapi? Hein? seke tobenga ma Doris Lema la personnalité fumu na gaz pe agaya afutelo mbongo lala na na nini hôtel moko sobe 5 étoiles kuna olala mpo toyeba te. Futa niongo papa, futa niongo. Tozalaka kozala kaka te ke eh, irresponsable te, zala no responsable, hein? Bolanda bongo lokwa mbwa, hein? Oza président orchestre no, futa niongo ti, futa niongo papa popi, futa niongo. Eza mpena soni, esala soni mpo na mboka bamise boyokisa biso soni, hein? Soni makasi papa popi, soni. Elobi kuna ya basala nzambe lelo toyesu yo finalement. Où allons-nous? Futa niongo, benga ndeko mpo ndenge da na oyoka on dirait azalaki pure yo, yo nde obebisi. Eh, wa pena masa wana pena azalaki pure yo, yo nde moto obebisi. Futa niongo ya bato, benga masa na yo, masa niongo mpe chance mpe moto yango aza sage, atangi montant te. Eh, atangi montant te, futa niongo ya bato. Eh, futa niongo esala bien. Bafana na yo mpe balinga te bayoka kaka bamirmire na nkombo na yo pa popi, pa popi faux. Eh, futa niongo esala bango bien te, bakaka pa popi na bango afutaki niongo ya bato, ekosala bien. Eh, tala kaka le roi marquis tobwana biso baya kotumba mingi, mais totie na se oya mwana mboka ya biso ndeti nga boye nalia balare no ebele. Eh, toparcoura mpe mwa mingi. Futa niongo ekosala bien. Bafi banza molobeli wa jude te mulopwe loba na vie afuta niongo. Le roi marquis futa niongo ya bato, futa dette oyo ekosala bien. Mais pa popi mpe nayebi ozala na bavie ya jika te, baoyo obwakaka to comprendre te. Lete ta mpe so mbongo oyebele oyembele nzembo olie mbongo, nzembo ebima te. Serge Kayembe contrat kuna na Serge Kayembe obebisa, hein? Nayebi te oyo na poso batika miziki yango on dirait eyaka bino mibala pembe bolingi so miziki yango te. Eh, on dirait bato ya mundu kaka nde bakokoka yango, bino bato ya pembe bokokoka su te. Soki okokoka su te, sola pa popi, loba clair. Biso bajournaliste ya la personnalité TV toza wana, toya micro ke papa popi julie te mulopo atiki na ye, abwakisi na ye miziki mpo bacontre nyonso ozwa okosala ya te. Finalement sikoyo toloba nini? Okoka te cd ko papa cd cd mpenza, bengisa presse tofandi kenga atiki na nga miziki nakoka na nga su te, tosola yango entre nous mpo biso presse na bino baministère tozalaka en collaboration et ça bien, et ça bien mpe nobengi biso tosoli na biso yango. Mais lelo moko faut retenir baronkine eza mabe mpo ndeko wana mpena azoloba na pasi, babone na biso batali video na pasi nyonso. Futa mbongo na nga, futa mbongo na nga, futa mbongo na nga na chambre kolala babimisi yo ya pas de sens. Pa popi okoma shege ola na foyer na yo naki yo ola na foyer, je pense pas. Zala yo, zala responsable ya ndenge moko na babikinton bozalaka na bango na le marquis, hein? Zala pena responsable, hein? Ba Blaise Dikisha, ba DJ Wazol nde bazalaka ba responsable na ba vie na bango. Yo lingi kaka baniongo barankine mabe vie mabe oyo pena yo mo pena ntango ozonga pena po te petit asoli petit na yo ya palais oyebi bien. Mais futa niongo na mingi oloba te na mingi odéborde te ya vie na ngai ya palais. Moto apesi mbongo na ye oyembele olie mbongo, clip ebimi te, nzembo eza te. Le tete akomi ti na niveau reporter plainte, il paraîtrait. Ah, pas popi, où allons-nous? Serge Kayemba Batou, Serge Kayembe a honorable ndenge moko finalement tosala ndeni ko nzambe na ngai un bruta makanda papa poto nayebi te. Fabrice Koko trois fois garçon. Henri Sungu de Bundes nayebi te papo mpe okenda biso bino moto bozala na bamboka mipaya kuna boa libanda mboka botalisaka mwana mai ti bosoli yango mpe bosoli yango mpe na ndenge famille esa bien concert bakobeta concert ozwi osigne papier olie mbongo ah oyebi nde balobaka nzoko nzoko alemba minu te nga mpe nalembi nga mpe nalembi ntango namonaki video nazalaki dessus toi tu es mon vie à moi je te déçu vraiment ya omona mama bongo nasepelaki te esali nga vraiment pasi makasi je n'arrive pas vraiment donc eza mwa pasi mingi esalaki vraiment mwa pasi mingi pasi makasi na motema tala kaka yoyebi donc nasengaka na eloko mona bafi banza mpo aza porte parole na yo nasolaka na ye mpe nde nasolaka na yo na na meko komi na WhatsApp mais tu me réponds pas je sais pas pourquoi mais bafi banza na oswane na WhatsApp lelo na soir aye sa vie via doser JDT mulopwe pa popi futa nyongo futa nyongo ya bato esopa yo bofingisa wera bofingisa big boss le roi de la forêt hein po te batala bino nyonso bo bafruit ya weranson les fruits de nos entrailles ya weranson bofingisa weranson hein futa nyongo benga benga mpona pena frère na yo masa olela taka na kodeborde te mpo pena bavie na ngai ya palestine pene ya katimini taka na kodeborde te hein merci beaucoup ya salon mon pierre vraiment bacoiffure ya kitoko boye merci beaucoup toza kaka mais vie petit mpenza taka ngai na olela soki oyaki motu mosusu yo oyebi ngai mone natumbaka na debordaka mais naobomela moto mpo vie na ngai ya palais mpenza yedo ya palais hein ya palais benga mutu na yo masa talisa ye tan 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 bosololi ti hein soki mpe wana mbongo ofuta te oza bapetit no baza na babruxelles baza na baparis osala bamomi ti nayokaka bamomi ya poto bana balarte hein obengi momi moko boye te momi na nga pele ngai niongo oyo nayebi te niongo yango masa yango mpe fatanga ata monta yango mpo toyeba kodeveloppe mais choix ya te todeveloppe kaka todeveloppe yango makasi vie taka ngai na osupplie oyo petit no bene ya palais na oboyo déborde yo petit yo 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 vie na ngai ya ba palais eh abe mbokolo donc vie na ngai ya palais futa niongo mpe en plus naomona mpe kaka makambo yango baluba nde baosala eh jdt mulopoe papopi kimuluba esali bino mabe hein kimuluba esali bino mabe kimuluba oyo kimuluba oyo hein ba ba, ba frère chrétien kuna bango Mike Kalambay Moïse Mbiye Makatanabe pe aye Watanabe yo lisusu bino nyonso kaka baluba pe nani bowuta wapi pa Werrason Michel Bakenda pe muluba on dirait différence entre entre bino nyonso na musique ya nzambe na ya mokili hein bwana noka ndenge moko ah hein ah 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 ah, ah. baluba bwa mystique ngai mo mpe naa moluba vraiment naa moluba ngai naa moluba 50 pourcent mais naa moluba parce que papa na ngai nde ya moluba bozosala biso soni makasi soni makasi vie jus de te mulopwe kutana na, na vie wana ngai na kobenge vie baza masa na yo solola na ye masa na ngai otalisi masa tan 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 masa ko bosolola bien ndenge famille mais masa mpe mama mbongo basololaka bongo te quelque soit problème mpo mutu na yo eh, quelque soit problème abena mutu na yo mpena nde naomona mpenza bosolola yango mpena do ya palais basololaka bongo te amasa no basololaka bongo te faut que nango mpenza silole silole malembe malembe mais yoke nango chaud chaud trop mabe quelque soit problème masa no alio balar quelque soit masa no alio balar quelque soit masa na yo babengani na ndako quelque soit mama mbongo ozwi mpe camera ofilme me masa na yo ti e mosusu mpe adédication mpe na banzembo na ye toko atreke kaka moto moto fo tosala tous les deux côtés. Abwaka yo mpe na mpoka elongi no emonani te. Hein? Elongi emonani te. Abwaka yo mpe na banzembo na ye mpe adedikasa yo mpe ye mosusu mpe kingani kingani songolo songolo. Hein? Merci beaucoup en tout cas, merci beaucoup. On a réussi à conclure l'émission oyo en tout cas vraiment na conclure na nga na sujet na nga nayeki na bino. Merci beaucoup à maman Doris Lema, la personnalité fumu na gaz. Merci na con, na confiance ozopesa nga. Merci à Bouta Zimakanda papa Poto. Pourquoi pas à Héritier Okito, Balobi bientôt à Kinshasa. Merci beaucoup à mon vieux, mon boss Balobi. Hein? Il a foutu ngai, a foutu ngai ka pona boire eh, chaque fin du mois. Dota Ig Malongi, maboko majorette. Convert Mousse Orange de Paris. Convert Moussa, yo zalaka kuna na JDT, afuta nyongo. C'est le fou mon garçon standard. Merci beaucoup en tout cas. Hein? Ogangi gangi les marquis, les marquis, les marquis, les marquis. Ya ngai nga nde président nga nde les rois marquis ngo futa nyongo te. Futa nyongo vie sola, futa nyongo. Futa nyongo sala bien. Tout ça vraiment bien. En tout cas, merci beaucoup na ba abonné na biso nyonso bo s'abonner, bo s'abonner massivement na chaîne ya Kitoko bo mona ba vrai Charleroi ba biso ba Vanessa Maote autrement dit l'éléphant de la presse congolaise. Merci beaucoup à vous, je vous aime bien. En tout cas, merci beaucoup. Bye.